bandeko balandi banamboka Congo na pesibino bansombo tena lobaka bonjour bonsoir po na air oyo yozo kolanda biso eza bino la voix de Kivu la voix de sans voix toujours au service du peuple mes chers compatriotes lelo tozali mokolo ya le 26 août 2021 lelo toye na sango mpona koyebisa bino bataki oyo elekaki na kati ya emoye plateau ya territoire de Fizi Uvira emwenga bandeko balandi ataki elekaki makasi bandeko boyoka kaka me topesi lisako epa bana mboka oyo balobaki ke bango bakondima te keno mboka na bango ekende mes chers compatriotes boyebi ke c'est depuis semaine passée nde bitumba ezalaki makasi boyolandaki na kati ya mboka ya amombo mialati oma angwe abale bisika oyo armée loyaliste ebetaki makanika ndenge akendaki kokima ti na kati ya forêt ya namalamala ntango akendaki na kote ya forêt ya namalamala ba force loyaliste oyo FARDC elandaki na namalamala ebetaki ye ntango babetaki na kati ya namalamala barwande bakabwelanaki deux par deux groupes zoka nde na kati na bango baugande bazalaki pe donc makanika azalaki na allié na ye oyo ya Uganda bandeko bolanda siko ndenge moni barwande donc bazosaka na mboka na biso mpenza bango bazokokende kozwa ba allié na Uganda baye kokota ti na territoire ya Fizi awa na Sud Kivu tala ndenge Sud Kivu eza place nini na Uganda eza place nini me bango bakeyi bazwi ba allié na bango kuna mpona koya kodestabilize mboka na biso allié ya makanika ye komona ye nani oyo chef rebel Uganda aza na kati ya Congo komona ye eza Kanyemera nde aza allié ya ngumino turwaneo na groupe Kanyemera oyo ya ba Uganda oyo bayaki na kati yao emoye plateau du territoire de Fizi Uvira esika babele babengaka Minembwe tango bayaki kuna na kati yao emoye plateau bandeko makanika kimeli kote ya Bikabo eza na kati ya secteur ya Tanganyika kaka groupe mususu oyo ya eza dirige na oyo Kanyemera oyo le rebel Uganda eye kokimira na kote ya mboka ya Enge na kati ya territoire de Fizi tango baye kokimira na kati ya na forêt ya Enge bafandi wana nde babandi siko ko troubler population oyo ezo kouta na Minembwe kokende na kati ya mboka ya Wanlema boyebi ke osoki outi Minembwe kokende na kati ya mboka ya Wanlema ezalaka na ngomba moko oyo babengaka chaîne de mitumba sikoyo bandai koperturbe bato place wana koyiba kosala nini pendant deux jours ntango bandai kosala eloko wana information eyaki keno tomoni baso population eye koyebisa bana mboka bayebisa yango keno tomoni populaani bato moko boye baza na mandoki ba espace wana donc bazokosala biso bayebi biso basalemi biso boye tomoni baza neti barwande neti bauganda me toza na baprecisio te yango nde le lieutenant général ebo ela mtetezi wa seba alobaki tno tokondima te keno barwande na baya koperturbe mboka na biso nde asalaki sikoyo barensegnemat na ye ye na batrupe na ye apres atindaki batrupe na ye bakende kosala patrui na kati ya place wana ezalaki mokolo ya le 24 août 2021 donc mardi ntango bakendaki ntango bamilitaire ya maimai FPDC oyo tozo kobenga FPDC za force de patriote pour la défense du Congo na armée nango eza AIC armée espoir du Congo bazaki na kati ya nani ya patrui batroupe oyo eza dirige na général Ebuela Mtetezi wa Seba bakendaki kokutana bien bien na bato oyo ya ba Uganda oyo groupe Kanyemera donc akendaki kokutana na groupe Kanyemera ezalaki vers 14h nalobi bien ke ezalaki vers 14h bitumba mbala moko ebandaki na R wana ntango bitumba ezalaki na R wana bitumba ezalaki makasi donc bitumba ezalaki makasi ntango bitumba wana ezalaki makasi bitumba ekosila ti 18h bitumba ekosila 18h bamaimai baresiraki kobengana munguna kotinda ye musika kolongola ye na nzela wana oyo bayaki kotiaka bayaki kotiaka na bango si je m'excuse bayaki kotiaka na bango awa ndenge nakozwa koyebisa bino bamaimai bazwaki deja controle ya place nyonso wana ya Enge oyo esika na pore ya Enge po oyo ba Uganda wana bayaki kobatama
opo na kobanda cooperative population ko dirange population zo tamine mbwe ko kinna kati ya kote ya wanlema bila ya bitumba ezali 4 mort kote ennemi 6 blessé et puis kote maimai eza un blessé léger nde azwaki mwa blessure kaka moko ya muke blessé ou bamenga ka blessé léger mais tolobi lusako tobete lusako epa ya bana mboka na ndenge babengane ba étranger wana po bayaki cooperative batu. Puis tosali appel epa ya armée royaliste force oyo tozo koloba biso biso tozo betela tolo keno FARDC botala bosalaki opération na mombo basali ma ami alati ba place bele bele place mosusu yango wana siko bokende bo deploye ba soda botinda ba soda place wana mais eloko zo kamwisa batu batu lelo bakamwi ki general o batindaki ke na front kokende kobunda na makanika akimi akei na ye na Uvira selo ba information oyo toza nango mais tosengi comme les congolais les patriotes tolobi keno gouvernement bozo ba militaire bokundu kutia bango na tronso ya kouta minembo ya kuleka enge boye po oyo kuleka ko kita kote ya wanlema po ba commerçant ba congolais na bande kuleka place wana sans problème et puis eloko tozo ko kamwa nango eza comment expliquer ba rwandais bazo ko sala ba video ba communiquer keno bazoko baza ba civil pourtant baza na bandoki bazoko zokende meme kuzo ba étranger banani kuna na Uganda neti lilo toyoki kuzo preuve o ya Kanyemera. J'informe le monde entier, j'informe tous les Congolais en général et j'informe aussi le gouvernement congolais, les Nations Unies. Je vous informe tous pour nakoyeba ke il y a un seigneur de guerre ougandais Kanyemera oyo aza allié ya makanika dans le haut et moyen plateau du territoire de Fizi Uvira et Mwenga pour le moment. Donc boyeba ke bozoko bunda na deux groupes Ngumino Turwaneo Retabara oza dirigé par makanika eza pe na groupe Kanyemera oyo eza dirigé na un certain rebelle ougandais kombo na ye Kanyemera. Ben na yebisi bino ke bila ya bitumba ya le 24 août 2021 oyo ya mardi ezalaki oui 4 morts côté ennemi 6 blessés et un blessé léger côté maimai mais tolobi lusako mingi bakongolais nasengi bino banso tosangana po information ya kotoyo vraiment eza bien te parce que ba soupçon ke non arrivé à américain na Congo ezoko ke déclencher guerre moko munene na kati ya est ya mboka pona ko maintenir bango bazonga pa na bango te et puis alerte wana tozana ngo elobi ke na ti awa fin mois octobre peut-être kokoma na fin mois octobre te bakwanda koyoka batata ebele ebele pona na nani na makambo yango. Donc c'est à nous les Congolais se mettre debout pour tout à la comment tozokoki kosala pona kobondela mboka na biso Congo oyo eza ya biso moto akosa bino te et toza na devoir ya kobondela yango soki bato bakokende bakende baya pakala pongo basala bo bakorompre biso oyo bake eza na ba ame oyo ezalaka facile kokorompre te nete ba ame nete nalobi ame nete ya ngai na bibeti tolo balobakaki kolobela moninga te mais lui lobela yo moko na mibeti lisusu tolo ngai ce n'est pas facile ou bien jamais je ne trahirai jamais le Congo parce que mboko na lingaka yango kolika meme zoto na ngai mpona nini nandimaka na kufa na loba mpona loba mpona Congo c'est mieux na kufa ke Congo ekende esclavage mboka epui na lobi na sengi bajene nyonso botelema il est temps de défendre le Congo toko defendre Congo na kati ya liburu te toko defendre Congo te na kati ya tusi tokomi na kati ya nini ya cimetière bandeko na ngai botala lelo problème otuza nango na Kinshasa lelo ya baconfession religieux de soi disant le protestant nga na botama na baeglise ya baprotestant zokande bande bamama na idio mama na bato korompi tala bato moko boye 6 personnes moko boye koyika kokangami keno o bakomi majoritaire tuna ye eglise na ye eza meme na province na commune na commune voisine te donc makambo mboka situation tozo kokende eza bien te omoni situation oyo tozo kokendele eza bien te et si pour problème oyo eza bapolitisie nyonso ya mboka mais kongolo oyo fane oyo ozomona te oh biso okay. Non
le Congo eza ya moto moko te kino oyo politicien paka ya sokolo Congolais eza biso banso et puis tout na droit kolobela Congo parce que nalobisaka bino ke Congo eza fusion de terre. Congo eza fusion de terre. Tango basanga bakuta chaque mwami ya Congo azalaki na mabele na ye, chaque mfumu soki mfumu soki nkomo azalaki na mabele na ye nde basangisa bango nyonso moto na moto abapesa ye palata donc plaque. Alors, plaque wana bamande bazalaka na ngote parce que ce qui signifie que ce ne sont pas des Congolais. Yango wana bandeko na biso na pesi bino banso lusaku na pesi bino banso merci po boyeba keno côté oyo ya Sud Kivu dans le et moyen plateau eza ali moko Kanyemere ali ya makanika Tugwaneo Ngumino aza Ugande baza na groupe na troupe na bango na kati ya au plateau bazalaki groupe na bango pour le moment bazo kubunda na maimai oya FPDC Force des Patriotes pour la Défense du Congo ya lieutenant général Ebuela Ntetezi Waseba topesi lusako eva bana mboka eza bino la voix de Kivu la voix de sans voix toujours au service du peuple. Ceux qui ont contacté Bissot, numéro de Bissot et téléphone, c'est plus 43 85 88 08 330. Email de Bissot, c'est la voix de Kivu 45@gmail.com. Merci. Kabona kwa manutse mu gihuru abandi bamusize. Ale. Arakarash. Na